Nzambe tozongese merci pe lokomo masanzole e pa ya Nzambe ya lol oyo apese biso tongo ya lelo Nzambe wana zo lokomo ndenge apese biso makasa sangese biso pe tozokoba na musala oyo tosala kapona kolobela peuple congolais biso ba communicateurs des chefs de l'état tokolembate toujours musala oyo echane chiseke jwa mulomba tikela biso ida pesa fifa viva awa tozokota na info ya information ya kolobeke na peuple congolais ke mboka na biso ezalaki menacé ya bitumba na est du pays moma tozoloba awa na fati beton oyo alakaka biso ke soki kokufa na kokufa pona bitumba ya est du pays bona mutu na ngai ekolala pona bitumba ya est moma tozoloba awa bonakana oyo ezaki na maboko ya bankuna tosi torekepere yango tozolinga pona kopesa peuple congolais vérité bofanda na kimia botika masoko yoka biyoka yoka yake ba village oyo M23 bazo libere ezokenda na maboko ya armée étrangère non eza lokota bisika nyonso bazokanga ba village na biso problème eza ke village nyonso ezokenda na sécurité ya aéroport ya ba frontière eza na maboko ya FARDC et des personnes vivantes. Si Manayango Bomone, ministre de la Défense, Jean-Pierre Mbemba, a salaki réunion ko Beng Sabakonzi ya armée étrangère, ba sololi kitoko maka, makas, ba sali ba programme nde ozo yoka selo bilobela ya bato bato ala moka bandongolo misu. O ba zolinga mboka oyote, porte parole de gouvernement, patika mouya ya lobi boye. Peuple congolais makam nyonso bozo yo kezo kenda bien SGP zo kenda bien ezaba akoro etali bitomba pona kemi kota na mboka na biso muntu akosa binote ba village nyonso na maboko ya FARDC c'est des pèses vivants awa tozo longa kuna tozo lo balekambo ya des pères des mères peuple congolais boza la lesu likolo ya lesu na zolo ba ezala libanda ya mboka France, Canada, Europe, Mobimba, Belgique, Canada, ce qui wapi peuple congolais bisika nyonso bozali bande ya mboka bo soutenir loi ya Tchani. Loi ya Tchani eza na bénéfice ya peuple congolais, eza na bénéfice ya muntu moko te, eza na bénéfice ezala ya fati beton te. Loi ya Tchani ezali pona de peuple bakoko bana na biso bakoko na biso bakoya sima. Ce qui oke na mboka nyonso eza na États-Unis okoyoka ke oyo abotami na États-Unis te akoki aza muntu ya mboka wana te akoki kozala na sommet ya mboka te yango biso awa loi ya Tchani ese ekoti soki omoni mokonzi chef de l'état Fatshe Beton ayambi bato ebele puisque 7 personnes bauti ba mboka eyebani kutu awa tozaki Macron autaki koya nani Sarkozy auti koya États-Unis pe atindi c'est-à-dire bato baye na mboko yebele na makambo etali mwana shushu fale batika ye mwana shushu likambo bakangela ke bakota ngo me mwaye bakota ngo ezate to ebisaki bango ke parlement na biso etonda na ba étranger bango baboya ke lelo mwana shushu bakangye na justice congolais aza député asali banda 16 ans kaka na ki député besika ka sala ka campagne to yebete mais a mitrova kaka na gouvernement nyon sezo ye ite pesa fifa awa kofra foru na ye e uto ko fungwa malobi bas per oyo ba yebi ba banda ki ko fungula ngo 9h jusqu'à 15h30 de kofra foru ya mwana shushu e fungwa maki bakuti kuna makambo moko ya kosakana te bakuti kuna communication mwana shusha sololaka na président ya Angola asololaka na Museveni asololaka na Kakame asololaka na Sassou Nguesso c'est-à-dire na minute oyo vraiment tozalaki na pio moko na Congo awa
Oh, yo azali likolo ya Kabila. Il dépense vivant. Moi, na chouchou azouami vraiment. Accord, oh yo, ezalaki, oh yo, ba outaki ko signe ya Luanda. Nandenga zo solo, la ya azalaki montumoko kote ko convaincre. Azalaki tête. Na kati wana, bazui ma solo, azo solo la na sasungeso. Minute oh, na minute oh, batonyon su ya tangi bango. Batonyon so bazwa maki na ba appel wana. Bakozala en justice congolais. Ezaloza mokonzi Museveni bazo coopérer naye bazo solola na kakame c'est-à-dire bisika nyonso bazo solola pona ata makambo etali M23 ye aza prêt pona ko convaincre kaka nambo nambo il dépense vivant yango to bande ko yebise bino bakenda kana makambo mbangute soki tiseke jakenda makambo mbango mbela muntu oyo alinga kyake mabiso. Mais toujours qui est au bande de l'Andele, bande 2021. Tant que moi, bande de l'Abiso, babunda, que basalaki bitouman à parlement. Et ça qui vite fait, il y a que justice congolais, bakangé, balamoko. Mais justice, c'est le bien boutique et nan. Or, bande de l'Andele, n'a coffre fort, bakout, pistolet, arme lourde, silencée. Ya zanani, azalana, arme ya bongo. Il dépense ses vivants. Au moins, il y a des gens qui sont là. Mais si vous avez des gens qui sont là, vous avez des gens qui sont là. Vous avez des gens qui sont là. Vous Kabila Mata, quand vous avez des gens qui sont là, vous avez Kabila Mata qui sont là. Vous avez des gens qui Kabila Yaki na kopa awazui bokonzi na Congo, Kabila komi trofe na maka, na makal. Mbaje nyonso zo salema ya M23 bitumba nyonso tango tozolo banabino awa bitumba ya S balinga balinga te bitumba wana esi esili ezoko kenda na kosil puisque na minute o Jean-Pierre Mbemba zawana lokola ministre ya defense lobi bomone abandiko tambula kotala bandako nyonso ya ba militaire c'est-à-dire ezala ndako oyo elonami pembeni na terrain yaka il fallait battre kayango ezali pona biloko ya militaire ezali terrain ya ba militaire de personnes vivant na soye bisabino Kabila suki kofra foro ye fungwa mi makambo ezebele otoko okolobela awate ndemba la moko justice congolais balobe Montu ya boya koko fanda na prison makala te seka na ye ndolo ye da pesa fifa butu ya lelo alali na ndolo awa tozolo ba awa deja senya kaka oyo ministre ya defense Jean-Pierre Mbemba annonce ya ke ba genero nyonso il fallait ba kota deja na réunion na kosana na posa ba kota na réunion Moko na moko apesa document na ye oyo atangela ki azalaje genero ye de pesa fifa moko na moko atali sendenga ko make genero na kachako ya Congo ba mususu ale mbangu papakati mbangu bazonji Rwanda me moma ya erenyo nanwe ko kisami te bazo banga ni nini ba moni pe nini to bande ki ko ye bisabino ti seke jalobie ke na ko debulone bato bakanga tro alobete na lobaye na ko deblone system le loto ko deblone to zana kachi sokyo mo Jean-Pierre Mbemba ya ye pambate musala oyo to lingake to sala na 2021 2022 nde to bani na 2023 to komi ko sokola sokoy pe boye baboye lo ya chani o mata o kita ezokota Daniela Saf Azali étranger puisque ceux qui ont allé kaka zolo na yena Jeannette Kabila ya famille muntu nyonso azo soutenir Moïse Katumbi azo soutenir Fayulu aza étranger biso to konje matena mboka na biso to ya ko soutenir étranger mboka na biso panda je suis ta e kufa ki puisque ba étranger nde bazaki baso na somme armée na biso et kala armé moko pamba presque ba konzi oyo bazalaki a tête bazalaka kaba ba étranger le lotango mwana mboka fachi beto azu pouvoir
les lots armés foire d'essai et commis à Makas. Nous sommes les années politiques où nous sommes là. Il y a encore tous les gens qui ont défaité nous. Daniel Assaf, tous les gens qui ont Frank Adjongo. Bino soki bozwa chance ya boza la ba député na mboka oyo na moma ya Kabila oyo azam muntu oyo azwa mboka oyo munene tonda na bozuye abandi ko lancher yango na maboko ya ba étranger tozolo ba boko zolo susu chance te boza la ba député na mboka oyo soki élection yoko ya na mboka oyo to yebye ke élection yoko ya parlement wana ba papa nyonso wana ba mibi wana il fallait ba bima. Tozan a posé ya ke ba jeune garçon local Stino Kabamba ba Stino Kabamba local ba président parlementaire debout ne baza mérité baza la na parlement oyo ba kolo ba pona le peuple d'abord Stino Kabamba oyo azama yel pe sagesse azali na fondation eza ke muntu azote ka lo pa una bango local Daniel Safa azote ka lo pa una bango bona koma député. Puisque y a des gens qui ont été députés, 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 qui ont été députés. Yebake okozo prima na yo na salaire na yo esengele ndengo sala ka musa musale ede pesa fifa men kanyake ko tabi pa mususu ezate loi ya chani o matoket Daniel Assaf na zolo banaba député nyonso ya ba congolais soki omokolo ba ko appliquer loi wana oyo toko mwana ko tina sala te abi malibe lebela. Mais oyo akozala na kache pona ko traiter ko voter yango ko appliquer yango akozala deja na kache a peuple ko congolais il depend ses vivants awa tozolinga bana mike bastino kabamba pe bakota kuna biso ba parlementaire de beau peto gérer wana to tele na parlement de beau makasi to komi ke biso peto fana na baki il depend ses vivants awa bozolo ba le kambuya ndeko na biso vitala kamere. Vital Kamerhe tozolinga ko expliquer peuple congolais. Vital Kamerhe za moko na bayo oyo ba détruire mboka oyo bazui économie ya peuple congolais ba pese na ba étranger na ba étranger. Le lotango zo mona bazui poste ya économie ba pese na Vital Kamerhe za pambate. Ba yebi makambo nyonso bisika ya kokota pona social ya peuple ko congolais. Awa Vital Kamerhe a pensé n'y sa lobe partir ya le 30 juin, $1 est égal à 1000 francs. Mais pour ne pas acquérir, puisque baye bi bambololo nyonso ba film nyonso ba ndeko ko sala. Awa na Congo ko mwana ba étranger oye ba ke ko sala se biloko na Chine. Or bazo sala se na mbongo ya franc. Et ye loko le bloc or eza mbongo ya franc ba uti ko sala na Chine. Mbongo zo mona oyo peto zolo baboye mbongo local eza mala mute tozo senga mbongo ya ba congolais ba change yango monnaie eza l'international mbongo na biso eza local yango nde zo mona bayini mboka batu ya ba kabiliste batu ya pe perdre bazana machine ya franc congolais na banda kuna bango ite pesa fifa boye to banda ko yebisa bino. Kabila, ce n'est pas que Tshisekedi de muntu akokanga Kabila, muntu akokanga Kabila, c'est justice à congolais. Le kambo ya mbongo ya contrat ya Chine, le lo e bandiko bima. Seng chantier ba yibi mbongo. Le lo mbongo ya seng chantier oyo ya ba contrat ya Kabila na ba chinois, yango nde etongi. Yango nde etongi kingakati. Mais liboso tozo kenda ba kotuna Kabila mbongo wana eza wa wapi? Mbongo wana to ko récupérer kinga kati pe sike ezama bele ya peuple ko congolais de pe se vivant. Awa to zolo baboye. Na économie to za déjà na ministre Kamerhe ako travailler kitoko. Soki ako travailler kitoko te peuple congolais nde bakokotana na ye na balabala. Soki ako travailler malamu se peuple congolais nde ako ve ko bénéficier de pe se vivant. Awa na défense to za na Jean-Pierre Mbemba. Étranger te des pères et des mères.
Nakati abodition numéro 1. Tozana fache beto de père de mère. Biso toko soutenir Moïse Katumbi te toibi mama na yete toibi papa na yete. Azandu nun. Toko soutenir Fayulu te piske azan de père de mère te. Biso ba congolais toko soutenir de père de mère. Soki oza de père de mère te okomwana nzela te. Ezala pona ozala député na mboka na biso zala de père de mère. Sitenu kabamba de père de mère nde ozui chance ya kokenda na na élection y de père vivant. Awa tozolo baboye na la police tolobaka na kasongo bino bokanise ke M23 ezakaka na est M23 ezana est te. M23 est à la capitale de Kinshasa. M23 est à la carte à la police. M23 est à la carte à l'armée FARDC. Nous sommes les locaux. Nous sommes les Jean-Pierre Mbemba, Bapakati Mbango, Bakime, Bakoti, Rwanda. Nous sommes les locaux. C'est-à-dire que M23 est à la carte à l'armée FARDC. M23 est à la carte à la police. Les locaux sont les locaux. Nous sommes les locaux qui coopèrent dans la colonne. Oto zo benga M23. Soki bakangi kuluna lobby okomona kuluna abimi. Ide pesa fifa. Awa to banda ko loba tozo deboulonner to kenda ka presete biso tozo kenda malema male malembe. Bato babanda ko loba siko ka songo atikale kaka libele na no. Politika bakenda ka bongote. Ka songo lelo aye bakite akozala lelo ka songo akwe akweyi. La police to bakweyi. Musale zo salema awe kozala ya kitoko. Mokonji oyo azongeli general Kasongo ayeba ke il fallait travailler malam puisque peuple congolais ba pesoko confiance. Ce que travailler malam c'est-à-dire aux de père de mère. Mais ce que travailler mabeto comme nos de père de mère te. Ya kasoko ko ya sala musala former la police. Bazala ka discipliner. La police a zalé pour nous protéger le peuple congolais na bien na ye. Et la police oyo azo ya komona mampa bato azo botol azo chana teni azo mwana muntu amakasu azo botol no tozolinga police oyo akosala musala pona de peuple da d'abord et de peuple vivant mususu tozo bakisa police il faut aller à sala na komina moko si mwante. Police a monté à travailler 2 mois dans le Longolier. Ce qui a été la commune de Barombo, Babouaké, la commune de Tayakisens. Ce qui a été 2 mois dans le Longolier, le Sous. Ce qui a été dans le Nancelé. Ce qui a été dans le Longolier, la province de Moussous. Le collègue chef de l'État a changé Bango. Il était persé vivant. Oyo Tokozala naye a mon conseil à Kinshasa. Azo uta libanda ya mbona province. C'est-à-dire, azana famia wote. Awa na la police okomona mwana noko, mwana tata mwasi, mwana ya kingani, semeki nanga makambu wana kaka ndenga kasongo alungwe na makambu nyonso elu, elungwe, yide pesa fifa. Tozo linga la police oye kosala musala malamu. Après ça, tozo loba na ministre Peter Kazad. Azalinde konangayi oyo tobande kosana ye musala moko. Peter Kazad comme ministre de l'Intérieur. Muntu ya liboso na zolo ba watake. Longola nano pasteur Kodempo boy. Aza pasteur te, soki akozala pasteur alonga na makambo akenda koteya ba batu. Akenda koteya ba njimi. Abanda ko préparer mateye. Puisque banda Kodempo ya komye sika wana. Eza na musalo yo asali ya malamu te salite ya ngoyo. Baloba kiawa pona basalite kini bopeto wana ezala ki pona ko fingi sa chef de l'état biso peto ko ndimate ba finga chef de l'état mo konse na biso toko yeba batonyonso ba fingi sa chef de l'état Peter Kazad oza ministre intérieur muntu ya liboso ya ko simba kaka ko dempo poi longola ye sikoyo semande to mi engagé na gouverneur Ngobila. Naza 0 mètre na Ngobila za au. Biro na ye za au. Ngobila na manda na biso na ebandeli ya manda. Ba yake pona ko détruire le pouvoir na biso me pouvoir na biso ute pa ya Nzambe. Abuki zandu. Ko buka zandu wana ezale ke peuple congolais ba miboma. Mais peuple congolais ba comprendre. Sima ya manda na biso
na ane ya suka ya manda na biso ngobi la bandiko boka banda kutobo yite ozo boka na raison mais moma ozo boka etika la salete te moma ozo boka salamu sale salama ndenge sengeli awa zando boki lelo tozo pesa peuple congolais zando bazo tonga peuple bazo boye bazo lola biso pona nini banda 4 ans ba mona zando eloko mokote zando sakaka ya kotele ndenga ba bandi musala etika la chantier te biso toko presente peuple congolais chantier te toko presente peuple congolais vrai musala o to sa to sale de pesa viva mama yembo yangwana e bandi ko sil mais mama yembo e bandi sima yango e bandi ko sil mais zando yo boka ki ngobilo za wa wapi hôtel de ville bisika biro na yo ezali bazo bwa ka salite mama na zolo pe siko za de père de mère Nazolo beloyo lokolo sata mokonzi na ngai ya ville de Kinshasa gouverneur respect na yo mais nazolo beloyo na ko gérer o yo gérer mboka tala sasu fifi masuka na lwalaba ndenga zo sala musala za mwana mwasi mais biro na yo etondi na salité ce n'est pas ça eza travail ya malamu te soki bo bande ki ko sala musala na makanisi ya kechi seke ya ko sala mokonzi te Nzambe ya lola nde muntu apesa ka pouvoir. Omonyi a police oyo ba consignons ya police ko banda kaka na kasongo. Bazwa kamboka oyo lokola ya kabila. Bazwa kamboka oyo lokola ya kabila nde nga kabila bande ko tika bango banyoko la peuple congolais. Bona babi misaka ka photo ya kabila na babiro na bango esalama ki 2 ans. 2 ans après. Bona babi misaka ka photo ya kabila na babiro na bango. Babi misu foto ya kabila na babiro na bango kaka tangu tiseke ya kwesa ki FCC cash nde babandi ko bimisa ba foto na babiro na bango ya kabila tozolo baboye lelo na bato ya kabila bazo yebisa biso ke kabila kozala kandida na 2023 mais bino na zo mizwa nanu na mikomisi muntu ape perde bino boye bisi biso bato ape perde boye Bokenda kozwa carte te biso election tokokende te. Sikoyo tokomi bato basi bazwi ba carte lelo bozo ya koyebisa bato na bino ke Kabila kozala kandida na 2023 ndenge nini bokomi bizengi. Boza mayele te. Bona Kabila akoma mokonzi na mboka oyo. Esengeli Kabila kufwa. Bakunda ye tata na ye na mama na ye basanga na lususu. Mama ya Kabila zwa zembi. Abate la zembi nefu mwa si maboti nde Kabila komi mokonzi nambo, namboka. Atake nanu akofite makambo salamite zero. Kabila kozala mokonzi awa. Te, apre sa, de père de mère okozwa chance ya oza le depite namboka oyu. Mais soki oza etranje namboka Congo, zele election ya lokalite, oza la chef yi lokalite. Mais bisika bourgmestre étranger comme on est ça té esa le gouverneur étranger comme on est ça té il dépend sa vivant esa la ba ministre nyonso ba ko banda ko nomé na mboka oyo oyo to monye ka ka sa étranger biso nyonso na balabala bona nini oza étra étranger il dépend sa vivant awa bo se pe le peuple congolais to zui mwa na mboka oyo ayebe zamba nyonso ya ya es il dépend sa vivant Oyo to yebe na kombo Jean-Pierre Mbo Mbemba. Wana na zo yebe sabino ke bato babangi. Ba rebela babangi. Lelo buna kanda batika ngondenge nini? Bango babande ko lobe toko kende te. Akoro akoro. Mentango ba yoke ke Jean-Pierre Mbemba. Ministre ya Defense. Na ba mindela ba lobe no. Mwana mobali o fati beto peuple congolais na ye balinge mi. Mi. Ndenga no meka ka bato na zo prepare bitu bitu yango ba lobi na kakame bimisa ba rebele nyo nyos ba ko kende mil par ti seke ja lobi M23 na yebi bangote ba zana bisika ba wuti le fale ba zonga bisika ba ba bimilaki i te pesa fifa yango to zo lo ba kala mingi te soke M23 ba bimi ba ke Rwanda ba ye ba ke muntu na bango yo akoche si bangwao mais c'est Kabila étranger mwana Marcelin na tonto mutwala Kabila abomele biso bakonzi minena ao abomele biso armena biso abomi miba abomi la police abomi FARDC
a bomi bato mayele nyonso aye bakabila ko kende mil para ko me trouver na maka na maka le de peuple vivant peuple congolais bo soutenir gouvernement samade le de peuple vivant bo soutenir gouvernement samade et contravoyer pour le peuple d'abord pour le lo na cité na tigelende ko nangai après ça na bakisaka mo mbuki fonga sala kaka masaka na est. Tant que Kagame a continué, chef de l'État a lobby comme tel international. Bon, moi, je suis Kagame, je suis Kagame. Bon, je diplomatie, je suis contrat entre Rwanda et Congo. Je suis un contrat entre Kagame et Tipler. Je suis en train de crise de la Rwanda. La société Nyon, c'est ça, la téléphone, c'est une crise. Si je suis Sankozy, il y a trois. Il y a le président de France qui est là, il n'y a pas moyen de négocier sur la M23T. Dans la minute, le chef de l'État sali diplomatie à Souka. Si le monde a été Jean-Pierre Bemba, et sali force, il y a un chef de l'État. Il dit non, il faut que tu aies la vie pour être condamné pendant une année, pour être laissé pendant 10 ans dans ces pays. Alors, diamant, man, il y a eu le soleil, c'est bien. Côté là, bango pour dire, bango, il y a un autre solo, bunda ganda bango mo ba kimi. Faire des abeti bangote bango moko ba cede ba kei tant que Joseph Sabino na minute haut chef de l'état za fier na nationalité congolaise pourquoi ça le wanina nationalité congolaise ngolo banine ba territoire nyoso ya Congo fo biso ba na mboka to girango li solo mutauti est o mutauti boy et sili yango ba mwa likamba mwanatius mwanatius na bozo ka c'est un grand patron ale ki même kabila na mbongo. Bazobengi les grandes poissons. Yem ta sali Kabila na kata coffre fort ba kouta dossier musée les pères baboma de les ajeté. Mona tout sur le bon na ba kangier comité international ba lobi botika mutuana po mutuana sali partenaire. Bozo songoli seki fata lobi sali ngate ezali justice congolais. Président Sankozy a outi France a lobi mutu oyo fo botika ye a lobi pas question. Muta l'écrit biso guerre au yo Sankozy ya ka 2008 ya 2009 yo sibiso ni biloko na biso a Rwanda to kabola biloko a Congo to kabola na ba pays voisins salina Bundaganda Rwanda na pays Museveni na minute au comité international ba komi qu'est-ce que c'est nana ko kondima na France des autres de côté na France fou le comité na balabala ba MC Sankozy yo au reversé politique na biso liba Libanda, ok, non, ça la ni na Congo. Yango tose sa bino mito. Bobe tana chef de l'État mabogo makasi. De yango tose sa bino diplomatie za bien, ya makasi. To remexe, to bate la mokonzamboka. Yango bomo na papa Simon Kimbang loba ki 5e président koya. Peuple congolais boko comprendre yete. Boko mon yeka na ba signe de temps. Boko le la passe, boko le la nzala. Mais nzalana ekosila. Yango tozo sabino pa makambo balobo ba pesi faveur et pa na kamba papa nana ngo ibi iswa kimbangute to longona na vivant ba to abunis imbangue ça c'était église catholique ba ngo to bomba ba secret belé na ba mindele ba ngo to convaincre peuple congolais bunga histoire na e congolais ibi histoire mboka na te c'est salak ha yango mon chef de l'état lobi a kozongi sa makambo nyonso tout na maboko na biso ba congolais mabeni bomoni i chef Ato sala va kamere afanda na kit asali kamere dit ya biloko nyonso kamere atikali nango alobi mese kamere oyo yo yo ko fanda susu ah pepe congolais bazo cela nini balamu nao alobi oyo kine pepe congolais zo bela alobi ozana muyibi me kolinga lisutu bayi bosu na kasha ki muyibi ayemsi shel ngete balobi ngai ngazo tika iswa na kata Congo iswa ngako tika na kata Congo congolais atika yo kasu nzalate. Po bango batu ba yebi mabulu nyonso ba libane na ba ndie oyo bango batu po kabila zwa commerce ya congolais a peson po mboko ba ndie ndie zo teke loko a 100 fois loko a 1000 fois na kata magasin esalaka ndie zo teke loko a 1000 fois loko a 1200 siko yo congolais teke loko a combien bo yebi sabiso na do yango to yebi sabino makambo nyonso tout vite kamera zo sala IGF a bende matoyi peuple congolais to pesa confiance. Gouvernement semble comme deux, parce que le gouvernement semble comme deux. Donc, tu peux faire confiance dans ma cambonion. De yamana, tu remercies dans ma cambonion surtout. Batou Balobaki Awao,
na makambo nyoso tuo kasongo kasongo abombele biso bakulu na ville ya Kinshasa aza incompétent kasongo akoti biso ba 123 la police tous les quartiers même na matongé partout kulu ne comme na ville ya Kinshasa yango mon chef de l'état lobité na kozwa mungala zaka na confiance ya picha mutute yo mungala zongana Jean-Pierre Bemba lobité chef de l'état ngaza na bato confiance au Kabila boya kotia Général, il y a un rappel sur Kabila Boyaye. À côté de la requête, à Fanda Naye. À l'obité, comme dans le Zali. Il y a un homme qui a été mis en train de Kabila Boya qui travaille dans le Bango. Pour avoir un homme qui a été mis en train de Kabila. Donc, je remercie ma camionne, le chef de l'État. Le monde a merci de soutenir le lobby sous le coup de vendredi. Merci pour le secrétaire général Jean-Marc Kaboul. Merci pour le premier ministre, le président, le parlement, le vice-président surtout. Jamais Kabunda zo senga audience akutana na ba président na biso asenga excuse na makamonyo soko yé pas zali cité na muto ba kangi na prison yango zo senga excuse pas peuple congolais merci to soutien wa to remercier makamonyo soko OK merci awa to zo pesa communiquer pona parlement oyo eza parlement des peuples d'abord. Et ça, parlement, ezo bunda bitumba. Ezo bunda bitumba. Awa, to silisi lelo, le bepe ezali mokolo ya ferie, oyo chef de l'état a honoré, oyo tozo benga prophète d'Afrique, Simon Kimbangu. C'est-à-dire, les six nyonso e komi ferie. Etikali ferie. Yo lingo lingate esi epesami. Yango lobi toko mwana na te, toko mwana na awa vendredi, na pesi mbota na ba kombata nyonso. Roje de kombata, oza na Belgique, zwa ya yo, soutenir parlement o, roje de kombata. Bino nyonso, peple kongole bo soutenir biso, tozali na ba journaliste na biso, bazo senga ba machine ya malam, bo soutenir biso, tozo senge secours. Musala ona no tobikite tozo senga soutien e wota libanda ya mbokeza na kacha mboka au tozo senga soutien na mama mokonzi mboka mama Denise tozo senga soutien na Stino tozo senga soutien na Stino Kabamba soutenir IDPS soutenir parlement au Stino Kabamba tozo senga na baronabra nyonso o tozo Elezer Tambwe Tozo senga tingi pululu tozo senga bo soutenir parlement de bo de IDPS bo soutenir biso c'est bien musalo ezo sale mamakase na pese numero nangaye 085 44 44 44 en asuka 085 44 44 44 44 en asuka ezali 085 4, 6, souka 1.